soit érosion moko ebukanaki nde bakiti sur le terrain, soit ndaku moko ezikaki nde bomoni boye. Mais au monde na pamba pe bourgmestre akiti na quartier, mais chef du quartier ça peut représenter un chef de l'État à niveau à quartier. Chef de rue ça peut représenter un chef de l'État à niveau chef de rue. Zongi bokire les lomlobe encore dans une saison de pluie, donc et ce qu'on a profiter bien donc il suffit qu'à l'école yinda bazui matiti nyoso ke boka na terrasse et mou les autres détails et kende nango mais eko kende ke wapi, parce que les mêmes personnes wana oyo pona makambo évacuation ba déchets nde ba kozala ke o population za na pasi mbongo ezate kaka bango wana ba dépenser ka mbongo belé na babar. Ojo le kana veni moko mituni oyo plate band ya ba sachet ba lona ba sachet to ndenge nini ba tuka mutu ba boaki po soka bango moka ba kolo veni o ba produire eloko wana l'état na biso pena moyen te ka omona mwa mama mo ba teka mwa nguba na ye yi wana nde mbasu ba boaki le yango po ba gagner nini. L'État s'imposait, l'État ça partout, à travers commune, na ba bureau du quartier, allez, lopango na lopango obligatoire ba yango. Et loko o ba le manango ta ba lobi passe ezali. $1 par semaine pour l'évacuation ba déchets. To $5 par mois pour l'évacuation ba déchets, ngana limité. Et kende. Yango nde sala iba image ya liboso, botala na télévision, makamuso ba relaxation ba tu ba salaki sangolo makambo bopeto ezalaka nanu tirage ya bakanivo. Mbote bandeko balandi ya émission na biso makambo mabe ya mokili nakanisi bozali so ya kosepela ndenge tomonanaki na poso oyo ute koleka na numéro mususu lelo lisusu ekomonana na numéro ya sika na banzi kimia esengo ezali na kati ya mabota na bino. Solo na mokolo ya lelo tozongisi nanu matondo mingi na bandeko bolandaki biso na numéro te koleka pe na ndenge bobengaki na ba encouragement na bino bopesaki na ba suggestion na bino bopesaki biso pe ba conseil nyonso toyambaki yango na esengo na ba proposition na bino. Lelo lisusu toyeli bino sujet mususu oyo ezali ka kolobela mabe oyo eza koleka na kati ya environnement na biso. Lelo tokotelema plus particulièrement na ville de Kinshasa. Ya solo biso nyonso toyebi tokomi na gouverneur ya sika na ville ya Kinshasa après ba mibu ebele pe tata gouverneur Jean-Tini Ngobila elongo na vice naye empereur Néron Mbungu bazali na posa Kinshasa alata robi naye ya kitoko ndenge balobaka azonga Kinshasa la belle baye na opération Kin Bopeto Kinshasa Bopeto ezali eloko malamu kasi soki biso tokoloba lelo ezali Kinshasa Bopeto ezala slogan te kasi ezala penza eloko oyo ekosalama ezala musala oyo ekomonisama na misu ya bato. Kinshasa Bopeto kokire ba kanivo kolongola ba fulu kokombola ba balabala eza malamu. Mais wana eza lokola na final na suka kolongola ba déchets kolongola nini. Mais lokola biso to solaka mingi na bino bandeko population tokotuna parce que soki sangolo ezali o bino bobengaka salongo ya makambo ya Bopeto wana mingi ezalaka nanu bakolakisa bino ba terrasse bazo vide ba terrasse pona ekende yango nde ezalaka image ya liboso botala na télévision makambo so bakolakisa so bato basalaki
sangolo makambo ya bopeto ezalaka nanu tirage ya bakaniveau. C'est bien bon, mais pour caniveau wana ekoma na niveau bakiraka mpe barekire lisusu euti no na nini po batu baza koproduire badeshe oyo baza kotia kuna. Bosali nanu campagne nini mpo na batu wana mpe bozwi bamesure nini mpo na batu wana. Lelo oyo raison ebele kopesama bapoubelle publique eza te, me nga nalobi eza 50% vrai eza 50% faux. Po soki batie même bapoubelle publique wana mosusu azomona parce que bakotia yango te na porte ya chaque ndako, ekozala quelque part ntango mosusu na bacoin ya bavenu, ntango mosusu na Carrefour Songolo. Mais mutu mosusu azomona po atambwisa makolo na ye le quelques mètres wana po akende kotika eloko kuna mpo na ya komona yango te. Raccourci ali kaka caniveau oyo eleki liboso ya lupango na ye to kaka na balabala abwaki deshe na ye. Bamesure nini na basanction nini oyo ezali po elongola mutu wana na eta wana emema ye na kokende kobwaka eloko place oyo poubelle publique wana ekozala po azwi na ye mateya wana nte nil part bakoteya ye yango. Ata place ake kotanga na classe bakoteya ye yango te. Ata place ake kosambela na église kuna plus bakoloba na ye kaka le bonheur la prospérité boye na boye. Mais bakoyebisa ye te ke salite eza mabe, bakoyebisa ye te ke kobwakaka salite na balabala te, bakoyebisa yango te. Alors soki boorganize bakirage wana, mais tant que bato bazobwaka kaka faut kobanda na politique ya encadrement ya eloko wana. L'État azosala bambongo, tosomona bato mosusu baprivé bazomeka ba ONG mwa banini ya makambo ya salubrité kotikela bato ba sac plastique, bato batie ba déchets après une semaine ou après 3 jours baleki bazwi ba sac plastique wana. Mais l'État za komilela mbongo mbongo eutaka na baminite euta na banini te makambo ya déchets ça na mbongo makasi. Ba sac plastique wana ezocoûter combien? Tout ça pe na ba usine ba ko epe ko sala ba sac plastique wana bien ba sachet wana pona kotia ba déchets. L'État s'impose, l'État ça partout à travers commune na ba bureau du quartier. Allez, lopango na lopango obligatoire ba tie yango. Écoutaka moyenne 0 banini wana. Ce qui est cher par mois c'est $5. Tout par semaine $1. Mais ba privé mutu ba salam. Et loko oyo bato bakolema nango ata balobi passe ezali $1 par semaine pour l'évacuation ba déchets, to $5 par mois pour l'évacuation ba déchets ngana limité. Parce que les mêmes personnes wana oyo pour na makambo évacuation ba déchets nde ba kozala ke o population za na pasi mbongo ezate kaka bango wana ba dépensaka mbongo ebele na babar. Tant sous $5 le mois où il y a évacuation à déchets, bango ba dépensera par jour na masanga ou plus. Ils ont raison, mais l'État peut récupérer le secteur wana à koko de ça va millions. À koko de ça va millions par jour ou par mois ou par semaine. Au lieu à cause là batouana banda ko produire ba déchets ba boaki yango na ba balabala après aller visibilité à salongo bokei bosali ba kirage wana bosali loko mote likambu ya ba bouteille en plastique ba usine za ko produire biloko wana ba yebani botia ba taxe moko boye
pour la mesure d'encadrement. Et babilo wana ko kozala recycler na ba forme belé makambo belé. Ocha politique moya ko collecter ba nini wana. Et ko épargner biso na makambo belé. Les loba rivière est belé, surtout c'est comme na niveau moya ba pont, na niveau ya ba pont, okomona mai to ko katsa ngona makolo. Po yoka entassement il y a des bouteilles plastiques wana. Solution ça te ko kene ko kire yango poso bo kire le lobby ezongi. Bo kire le lobby encore dans une saison de pluie donc est-ce que pena bato va profiter bien donc il suffit ka likolo yinda. Ba ju matiti nyo so ke boka na terrasse ah et mou les autres betat et kende nango me eko kende ke wapi. Eko kende ke wapi. Donc Kinshasa bopeto ezali likambu ya gouvernement provincial na niveau ndenge zo salela wana mwa ba mituka balongola yango ezali likambu ya biso na base. Ezali likambu ya peuple nano michake Kinshasa yango il faut ezala bopeto. Pour le gouvernement, il y a des camions, beaucoup de moyens, des budgets pour la sensibilisation. Mais le peuple, est-ce que y a des personnes qui disent que le peuple est en Wezal? Aujourd'hui, nous devons vivre en parfaite communion à la saleté au Nimate. Et surtout que déjà, si vous avez un adage, nous devons faire un microbe. Nzoka microbe eza ko sa magazine butu moi na banzoto ya batu ba infection ya ndenge na ndenge tango ba anticorps ko bundisa ngo eke ko sala réaction place moko boyale e bimeli e luki nzela ko bimela esali pota ya munene mbasu bokomi ko luka ba cause spirituelle babwakele na ba jaloux babwakele na bandoki babwakele na boy. Noto mona papa moko boye aza na sentinelle oya pasi bafutaka ye 40 000 francs congolais par mois et puis aza pe na ba arriéré et c'est sur 3 mois bafuta été patron na opesa ke explication papa na tala mbasu munene na likolo siko jalousie oyo babwakele mbasu wana eza yani. Neni bato yo il faut bazana ba jaloux eza ba ministre ba député bango ne bato ba inara bango po ba oli ambongo bato faza jaloux na bango ke bango baza bien batama na mitu mais bato wana minene neni ba bela ramba swango te ka omona mwa mama mo bateka mwa nguba na ye yi wana nde mbasu babwa kele yango po ba gagner ni eza condition de vie eza salité. To vivre na biloko mabe to ko vivre na ba microbe butu moi yango ko mema biso na makambo wana. Donc par rapport na opération Kin Bopeto ezali kaka te salongo na niveau ya munene na niveau ya visibilité na niveau ya balabala minene. Salongo wana fo bana na conscience ya batu salongo wana fo bana na mutu moko aye banana eza pe na ba déchets oyo okangisa ekei na niveau ya poubelle publique l'état évacué yango eza pe na ba déchets oyo bokoki pe ko bongisa pe ko encadrer yango esungi bino lisusu epa na bino moko ba déchets oyo yali ya ba makasa ya nini bokoki ko kunda yango bien et que vous pouvez sous fertilité na mabele na mapangu na bino. Donc toluka kozala maele toluka kofungula misu tozala penza na angele na kote wana ozoleka na veni moko mituni oyo plate band ya ba sachet ba lona ba sachet to ndenge nini ba tuka mutu babwaki po soka bango moka ba kolo veni ba produire eloko wana l'état na biso pena moyen te l'état na biso pena moyen te
Mais tant que avenue wana gouverneur to vice gouverneur tinde babandi mandat na baona ndenge bakosilisa bakolota yango atate bakoleka yango atate eza likambo ya bino moko bakolo avenue yango l'État asunga biso pe na likambo ya kopesa no kilo parce que l'État a représenté na ba niveau nyonso mais tout le monde a kilo wana et que ndake soki na niveau commune ici donc et bandi na mkonza mboka président de la République toujours parlement ba député wana bato kilo ba homme d'état ya makasi toujours gouvernement ba ministre wana nde bato kilo tokena ba gouvernement na niveau ya ba province kuna to moni sou ba gouverneur wana nde bato minene toujours ba assemblée provinciaux ti ndenge tokita na ba commune ba bourgmestre nde bato minene esuki wana mais chef du quartier aza peut représenter un chef de l'état na niveau ya quartier chef de rue ça peut représenter un chef de l'état niveau chef de rue élection locale pourquoi ça a organisé té okoyoka ba ONG o banini makele le ka pona élection ya ba président et salama ya ba député et salama ya ba gouverneur et salama to suki wana ba ko marcher li souté ba ko lobela suma ka ba mandaté mais vi na biso ya mikolo na mikolo e vandi na niveau local wana e vandi na niveau local wana tango mutu moko pa moni ke abundi po azwa pouvoir wana akoma bourgmestre akoma chef du quartier akoma chef de rue akoluka sala po yebi ke mandat na yeko zala juger azana compte à rendre na population oyo vota ki le loko to tuna na balabala mo chef de rue nani ba yebi na bango yete chef du quartier nani a bureau du quartier ko to kote zala ayebite bato ba bureau du quartier to commune batuka ya ba makambo ko fundana makambo mabe ba contentieux akende zola mutu soki préavis akende soki ko balingi bateka lupangu ba conflit parcellaire na mwa muke bata ba mariage na soki ba sengi document moko na makambo officiel o il faut ba attestation il faut zo nde ayebi commune ezala wapi bureau du quartier ezala wapi mais non or bango nde baza na facilité chef de rue atalaka balabala mikolo nyonso chef du quartier asiyonaka quartier na ye mikolo nyonso bourgmestre azwaka rapport po ayeba ndenge nini po kosala ba descente sur terrain nga na commune oyo na vandi na sali ba année soki bourgmestre amonani na TV soit érosion moko ebukanaki nde bakiti sur terrain soit ndaku moko ezikaki nde bomoni boye momona na pamba pe bourgmestre akiti na quartier moko boye aya ko yoka batu to asala boye te bomona kana bato bayebi mutuka na ye fia wana bourgmestre aleki soit bokika kombo na ye nde ba musicien ba obwaka ye na ba comédien finalement ezani botel la biso na niveau local boluka bo organiser makambo wana moto oyo bozalaka nango bato oyo soi-disant bozalaka na souci makasi ya mboka moto oyo bochaka pona ba élection ya ba président ya ba gouverneur ya ba député ba ONG wana biso penda to kokufa makina na biso kotanga pona Congo wana boluka pe bosala botia ba élection locale ekokana kosala malamu ekosunga population parce que makasi ya kolonga makambu ya bopeto eza na niveau local. Alors muto ayebi ke peuple apona kinga naza na compte à rendre après autant d'années yenda komeka kobunda atsala na côte ya malamu et pour ayebi ete ba supérieur o bazali kolona epe bazo côté ye ba pesa ki o rue ba pesa ki o quartier ba pesa ki o commune o gérer ya monenge nini maka malamu e umela na ngote ba pesa biso 15 minutes atato meki ko déborder kuna technicien azo tia biso panzi likolo na ndenge ya kosakana te
tala lelo to suki wana na oyo to mona ki to lobela likambo ya Kinshasa Bopeto. Mais ko iko suka kana Kinshasa Bopeto te, il faut ezala RDC Bopeto. Parce que partout saleté zali. Tous en a saleté makasi. Toujours occasion ya ko voyager eza moi passe mingi à travers mboka na biso. Donc biso moko toza ba acteur numéro 1 ya ko sala ete mboka na biso ekokana kozala malamu. To suki wana pona mokolo ya lelo kimia ya Nzambe ezala na bino nde tokutani na manaka oyo ezali koya.